tokendai kokutana na ye po toyeba organisation na bango ezali lolenge nini ndeko ebele balobi vérité te celle-ci bazalaki esika wana avant biso. Alors kokutana na Janine Mabunda ezali kozala mutu ya FCCT kanisi ezali mabe nde babimi ndenge yango tokozwa annoncer mokolo ya l'NF bato nyonso balingaka mouvement citoyen mwana mboka bato nyonso oyo bayokelaka ye bakokutana na première rue tokosangana na petit boulevard na première rue tokokende na échangeur FCC kolimbisa bino ezali kobosana mabe bosala lobité. Votre vidéo pense au Balandia magazine d'actualité RDC ou Abasango. Merci Mopanzi Sango. Ilo kona kotalisa bande kona biso nyonso na kotalisa peuple congolais na kotalisa pe bakino nyonso ezali ete esika ya seni ezalaka bisika oyo tokoki kotia mutu ya parti politique songolo mpakala te oyo ezala plateforme ya Kingani ezali esika na ye te esika na ye ezali ba ministère ezali ba poste politique en tant que esika oyo tobengi ya seni ezali esika ezalaka réservé kaka pona société civile. Pona nini société civile ezali ba société civile ya pro Kingani te ezali société civile oyo azalaka na parti pris te poma ponami muto oyo azwaki divo na ye a se retrouver na divo na ye to se retrouver lokola malobo bouti koyoka mwana mboka Martin Fayulu Madidi alobi na ye ke non alimbisi bandeko bayibakanga manda na ngai alimbisi bango tokozala na posa pe ya mutu moko oyo akoti kozala bongo te yango na kotalisa batu boye mutu wana ye nananga bazali mutu moko lolenge moko pe nanga na abe malumalu ezala pasteur Ngoyi Mulunda bazali mutu semoko pona mouvement citoyen mwana mboka à travers coordonnateur principal ya mouvement oyo azo engagé mouvement na minute oyo tokotalisa bandeko ete ndeko Ronsaka Malonda abonyi kozala esika wana te abonyi kozala esika wana te moment où bamona ki bino to tu komona bino dernièrement en assemblée nationale na Janine Mabunda ba rumeur circula qui était vous allez parmi bato o ba ko soutenir mwana mboka Ronsaka Malonda po kenda kotala ozaki bongo na compte ya société civile o ya FCC na bandeko Carlos Mupili bango to wana ba photo ndenge to komona bilili wana Mopanzi Sango na kotalisa bino boye bandeko FCC bandeko ya cash ngala za mutu ya société civile bandeko pe ya lamuka bazali ba ennemi na biso te baza ba politicien. Alors na tour na biso Janine Mabunda azo représenter institution munene o to bengi ya ba député yenda zali mokambi ya ba député national nyonso boko mona wana ezala député Kingani opposition mais pona nini bobandaki ko condamner rencontre ya mwana mboka Kabund Jean-Marc Kabund na Janine Mabunda te pona bobandaki ko condamner ngote parce que Jean-Marc Kabund azali mutu ya opposition ya cash et Janine Mabunda azali na FCC c'est parce que bazota la institution wa ko kambaka tokendai kokutana na ye po toyeba organisation na bango ezali lolenge nini ndeko ebele balobi vérité te celle-ci bazalaki esika wana avant biso Filimbi Lucha Congolais debout ezalaki kaka biso te bakotaki nga na ye koya na leta babimisaka société civile tango tokomi na leta vu que ezalaki pe prévu bayamba biso
nde bakamati société civile au bomoni ya oni société civile ya FCC nde baye kolanda sima na biso parce que c'est bandeko to koloba na bino wana bakangaka porte baboyaka bato mususu ba assister na partage na bango. Est-ce que ezalaki nini parce que olaka pona nini tango bayokaka mwana mboka na porte principale boto na bango bisika bilili ezali bisika bakotelaka na porte nini bakotelaka na porte babimelaka na porte sima non bakenda kosolola nini. Alors kokutana na Janine Mabunda ezali kozala mutu ya FCCT mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo passation à pouvoir à celle là qui en a kawana il fallait que bakutana basolola mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo apesi biso exemple ya munene oyo ba opposition ba opposant nyonso esengeli balanda siko yo kende ko konta ko imisaka batu na nzela mais plutôt il faut ko solola boyo kana mutu soki likanisa ezali mabe nde babimi ndenge yango to ko zo annoncer mokolo ya l'NF bato nyonso balingaka mouvement citoyen mwana mboka bato nyonso oyo bayokelaka ye bakokutana na première rue tokosangana na petit boulevard na première rue tokokende na échangeur mais sengeli biso d'abord tous à l'objectif na biso pour ni de marcher parce que na kati assemblée kuna Malonda oyo azali ronsa mutu ya FCC mutu ya Kabila na koloba malamu jeunesse ngai na bundela ka jeunesse ya mboka na ngai parce que na bundisaka pe bandeko nyonso bazali na ezala na assemblée ezala na sénat mikolo nyonso wana esengeli balongwa pe patika la jeunesse bisika jeunesse ezali esika te bisika tokendaki kuna bilili ezali wana bokolakisa bango bilili yango wana balobi na biso epa Janine Mabunda ete jeunesse ezali na esika te donc tobetelaka maboko kaka ya bantambo momba na sénat et puis bandeko nyonso baza distrait soki tokendaka te tolinga toyeba bosolo wana jeunesse ezali na esika te yango ekomotive mwana mboka na bilenge nyonso bayoki oyo bayoki mbelela ya mwana mboka tokokutana na mokolo ya jeudi le 9 na première rue biso sikoyo tokende tosangana na bandeko na échangeur to manifester lokola tozala kaka pacifique parce que activiste nyonso alobaka azalaka na nzembo na biso moko tokoyembaka mikolo nyonso pacifique jusqu'à la mort tokotambola lisusu libanga te lichette te mokolo wana ekozala ya bitumba te bolongola lichette bolongola libanga parce que police eza police ya mwana mboka eza police ya mboka na biso Congo bakobeta masasi te biso pe sengeli tokende kotombola bango te tokotambola tokopona ko manifester ete ndeko wana tolingi lisusu kabiliste na senité pour ceux qui kabiliste azali tokolela lisusu ti 2023 tokolela 2028 bakochela biso lisusu kabiliste soit esengeli ko défendre ngunga na koloba awa soit tondimi to garder buzo banyonso bandeko basala kolimbisa bango ezali kobosana te FCC kolimbisa bino ezali kobosana mabe bosala lobi te mais bokomi koyela biso makambo ebele olobi eloko moko na kokutana bino na Janine Mabunda alobaki jeunesse eza na esika te ngelo bani place wana eza na esika te place na seni to na politique ya Congo na seni na préciser lisusu na seni ezali na bisiko ezali réservé à mouvement citoyen awa na koloba na bino awa esengeli bofongola batoyi boyoka ngana bombelaka bino likambu te ezali na esika réservé à mouvement citoyen il faut toyeba ezali mouvement nini bakozwa kuna est-ce que ezali mouvement ya batata mwasi na bango est-ce que ezali mouvement ya bato ya FCC bakoya esika wana to ezali mouvement citoyen oyo yebani oyo ebundelaka mboka Congo oyo esalaka baaction oyo bomoni baaction sociale oyo elingaka mboka nango to ekozala mouvement baoccidentaux ezali na esika ya bamama est-ce que bamama bazali wana parce que tozalaki kuna na kati soki bolandi malamu
bato bazalaki kuna bazo représenter ba maman eza ba maman basalaka déjà na Sénat soki osololi na bango malamu ezali bato ya FCC soki totamboli te soki toboboyi décision na bango wana te lobi tolobi kuna tokokamata tokose retrouver na CENI oyo ya FCC yango na beti mbelela na talisi bandeko nyonso ete mokolo tokoloba na bino awa soit esengeli kozala na décision ya kotelema mbala moko soit esengeli kondima FCC anyokola biso lisusu soki azali mokolo lelo akonyokolaka mwana mboka Félix Tshisekedi akokosala eloko te c'est parce que c'est FCC ezali la majorité parlementaire. Mwana mboka de l'imposi kolobana o eza te peut-être na komoni sabatu que non eza peut-être balaka ki mbongo kuna et pas mwana mboka Janine Mabunda et que obimili banda ba PCT ali yango no komo tombra po bami kuna ozaki pena sain ozaki pena tali boso ba caméra yo wana ozaki pena normal on dirait balaka ki mbongo tellement ba peso mbongo te ali wana okomo tirer boulet rouge sur mwana mboka Janine Mabunda bola nanga malamu mokolo wana mutu moko alakisa déclaration na ngai oyo na ndimaka makambo ezalaka na kati oyebi mutu malamu mutu ayoki mabe na kati eke azo se retrouver na libulu oyo banyama nyonso oyo tokobengaka na français banimo féroce bazali akoki koloba te me akobomba eloko wana po akende koyebisa bandeko na ye nazali lokola ba député oyo totindaka na parlement balobela biso bakomi kozonga lisusu benga biso peuple tobima na nzela te nazali mutu oyo ayokaki nabimi nakendaki koyoka bango nabimi na ye koyebisa bandeko na biso natikala kosinya accord na Janine te po ete akoki kopesa ngai mosolo babenga mbala boni na kingakati na kenda babenga mbala boni na ba parti oyo boyebi na kenda te na tikala okende même pas na IDPS parce que pona esengena tali sabino ete nazali pro IDPS te mais plutôt nazali mouvement citoyen o ezali sima ya peuple bosolo na yoka kikuna ndo na mimela kibino ezalaki na likambo yako ya balaka kinga eloko te baloba kiawa one ndenge okoloba te c'est-à-dire oliaki déjà mbongo ya Ronsard na la kisabino ba pe na la kisabino ba regret ya bato ebele ya ngambo na ye balobani bakoloba na ngai na kopesa bino po bocha bilili bandeko nyonso awo bakoyoka ngai batala kango na kopesa bino na bape regret ya Ronsard malonda bakosenga ngai na soutenir Ronsard bachelinga kanyaka na mesa na kuki kokende kotrahir mboka na nga Congo te pona mosolo ngai nazali africaniste nazo bundela mboka Congo nazali lokola ba mouvement oyo ba créer na poto te yango ba bengi mouvement citoyen mwana mboka oyo bundela ka mboka na ngo Congo na mukuse na ngai peuple congolais tozo soutenir individu te tozo soutenir wana ezali marche ya CLC oboyoka kila ba mouvement ya ba expatrié wana te parce que bango bakotaki liboso na biso nde lo ozokam basengaki biso bisika marche eza décrété na UDPS le 9 ou lobi okineka na marche ya UDPS au moment bandeko na ba mouvement citoyen bako sa ba tout ça la marche dernièrement ya CLC na ba mouvement citoyen okendaki te mais ozoko préfère okende marche ya UDPS o trouver ngona logique et le moment ça est-ce que yebi était UDPS ezalaka partie ya peuple congolais baza ba congolais mais batu nyonso batikali oyo bozo bokoloba na ngai awa baza batu baza ba expatrié baza ba yini ya Congo botala mokolo ba publier ka résultat ya mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo lelo bakomi kokumisa le président élu le président Félix baboya ka résultat balobaka ete zalaka yete zalaka fayulu basoutenaka ka fayulu bato yo bozomona il y a la main noire bato bazali manipulé les Congolais achetés basomba bango na mosolo bafutelaka bango bandaku botala bilongi ya bato mususu tango bazalaki na prison bazalaki na santé malamu tango babimi na prison botala bilongi na bango bato nyonso bazalaki na lingi kotanga komba mutu te
nalingi kotanga koma mutu te mpo eza komatisa bango bango nyonso wana nakoki kosoutenir jamais nga naza nationaliste naza mwana mboka nakoki jamais kosoutenir ba-impérialiste mokolo ata moko te nani abosani ke bamouvement nyonso wana bacréer yango na poto nani abosani yango mosusu bacréer yango wana eza selon yo mouvement nini okoyebisa ngai baza ebele nalingi kotanga bango te mpo na komatisa bango bapete toyebani nalobi na bino toyebani na ensemble kuna baboyaki bakota na bato mosusu mpo basolola bakende kosolola na Janine Mabunda mpo nani c'est parce que bakenda kopropose basengaki bisika balobi na bango ete bozonga bamouvement citoyen nyonso basangana bapona mutu moko bapona batu délégation moko et occuper place à mouvement citoyen. Est-ce que le mouvement citoyen nyonso basangani? Est-ce que basali réunion basali congrès ba mouvement bapona batu nini bakoki ko représenter bango bayebi yango te il fallait kingana zala bisika wana pona ya koyebisa batu na ba nina ya kobeta mbelela na la musa peuple congolais va fongola misu yango nazo senga peuple muto nyonso lingaka mboka na yo Congo muto nyonso lingi bolamu na yo muto lingi lisusu babomi bayini ya Congo ba se retrouver lisusu en 2023 te muto nyonso lingi to ya mokolo wana ezali pona kosenga réforme te ya senité mais plutôt ezali pona toboya moto babengi kabiliste ya munene muto yo moto aliaka na supu elala na kingakati o babengi na kombo ya Rosar Malonda. Voilà. Tout comme on a souka entretien na biso o ezaki message au pesa ki ba congolais nyonso bazala mboka. Moi message à souka ko pesa na bandeko nyonso ba kolanda o par rapport à o nyonso le bimokola lelo. Merci peuple congolais ndenge bolanda kina ndenge ba ko diaboliser biso tondimi ete na ba député nyonso yo ba atakaki biso na rencontre na biso na Janine Mabunda na ba ndeko nyonso ba kofinga ka biso na réseaux sociaux lokola kaka eloko moko to sepeli nango na ta oyo ezali bolimbisi oyo mwana mboka Martin Fayulu Madidi alimbisa ki bandeko alobi na ye na limbisi bato yango losambo na ngai ya suka mokolo lelo na kolimbisa ka bandeko nyonso balingaki ba diaboliser mwana mboka na limbisi bango na sengi nzambe likolo alimbisa bango po bayebi eloko bakosala te bakobundisa mboka Congo biso pe misu nango biso na biso ekotala ase kotala ekofokola ka monoko po eloba yango na sukisi wana mais na sengi peuple congolais nyonso média nyonso ezala mokolo wana le 9 ezali marche ya UDPS mais plutôt ezali marche ya peuple congolais. Poto ki to tangi batu nyonso basengi marche société civile pe ezali. Ce qui to lobi na biso bachela biso ta Paul Sapo bakoloba Paul Sapo alisa ki biso mbongo. Ce qui to lobi Christopher Ngoyi alisa ki biso mbongo mais to sengi bapona moko na kati ya société civile to ko sepela makasi biso nyonso kutana mercredi jeudi plutôt le 9 na première rue to sangane sika wana to sali réunion pour la Pacifique jusqu'à la mort. Merci beaucoup. Merci.